Bonjour Bande Konangaï. Où est la place à l'analyse toujours organique? Bonjour esprit à bien. Les places tout ça pour ça la banalise toujours. Bino Bande Konango boza kolanda. Bon continuer pour partager. Bozo ta la paix vidéo. Bozo liker ango. Soyez commentaire les abos ane loka ou bakisa. Bochi la ganga na ba commentaire. Kaka na kotanga ba commentaire. Et puis na koe bandenga ko bongisa. J'espère que ba image est en qualité à bien. Son père, j'espère que vous avez que vous avez capenda son ezawe makitoko. Ce qui moi nungu bochela bochela na commentaire bo signalenga comme ça na ibanenga ko bongisa. Puisque awe zifal nazawa pona bino. Bat o bazako lobelanga mingi bazako babenginga to sololi pona makambo ya fali pou pandenga na lobela ki mère na biso na na ketchup à propos ya Nikimenga et puis rebuchulo il faut na zone sabino na nzela bozo ko prendre makamu na ngai te bozo ko prendre ngo biete avant la kende kuna est-ce que boebi ke fali alala kana hotel fali alala kana hotel soki ay na France alala kana hotel mingi mingi azala kana adresse penza fixe te azala kana nda kute soki ake na Congo place na ya repetition de place yebani. À part place à répétition, si vous avez un Snapchat, Snapchat. Mais il fallait que vous Snapchat et vous montre. Il y a sapato. Bastard, il y a un monde. Musicien, il y a monde. Il y a un musicien, star. Il y a vedette simple. Il y a un Snapchat et un salo. Il y a un salo. Snapchat. Tout le monde a un salo. Il y a un Kofi, un JB, un Kanye West, Baba Jay-Z, basala kayango chaque jour na ba Snapchat puisque mikolo lelo ba il faut qu'on s'update ba makambo na bino chaque jour. Mais fallait tika la jamais ko la ki satanda kunaye parce que bino moko boyebi ke mingi mi balo ba rendez-vous na hotel balala kana hotel soki azaki na États-Unis ko zonga ne azaki na hotel soki azaki mu mikolo ndaku soki azaki na ndaku ndia fanda kana hotel ite. Bonjour la biso sika mama na biso na ketchup pour aller aller la kaba Snapchat trop. Asa la kisanda kunaye mingi mingi solo kisanda ezake pande ba camarade naye. Nda kuné pro bosu bo mona yango. Mituka eko saka bino te. Okoso mbano 13 30 mituka. Me bandaku eza eloko ya motuya. Bota la vie na biso wera son. Wera son ba bandaku. Bala tola kis to mona yango to mona kashiye azako lia bazo solola na ba balkon na ba veranda to mona kajibe basala ka makamu yango tu ba kardasha basala ka yango mututu asala ka yango likamoko bino ba ware fuboye ba likamboyo fere gola aza patro botala na wenge ya kalawana. So botali bien. Wera zaki mutu moko boye ayebi ko bomba mbongo. Mutu tu aleka na maison mère. Pourquoi ba resi sa? Parce que balanda lokolo ya wera. Bayebi ko bomba mbongo. Bayebi ko sale la mbongo, bayebi ko gérer mbongo. So bozo mona ba meuble, ba immeuble. Ya faire gola. C'est parce qu'Alanda à un moment donné le colo azo mona faso wera za ko gérer mbongo yepe azui idéologie ya ko gérer olia ko laksa ba montre ya ko laksa sapatu ya zo laksa mapango azo laksa bandako me fali tellement que ayeba ki ko ayebi ko gérer mbongo te asituke li mbongo akomi azui mbongo na kimukolo makambo fala ki asala na age ya ki jeunesse akomo sala ngo na retard yango bozo mona musala ne ko laksa ba montre. On dirait mouto atika la kola ta montre te. Et puis bino ba waru bozo mona ngo logique. Lelo fali bo mona ke toujours na ba hotel na ba restu na ba hotel na ba hotel aliaka na ba restaurant. Ye pourquoi za la kananda kuna ye pour personnalité. Na Paris bino moko bolobaka izanda ku ya ye moko soki na bosani kombo na ye. Na Congo soki o master journaliste oyo oya liban ya nani journaliste soki Charlie Prince. Akende ko filmer bandaku na ye ba ayeko découvrir que za kandaku na ye te
Azwaki problème bakangisa ki Charlie Presse pona makambu wana seke falaze kokosa batu kazaki na ndaku mezalaki ndaku na yete donc fali azalaka locataire fali afutelaka lokola yo lokola pe mutu mususu na wiko tout ape toloke na leki fali puisque na futelaka te na niveau ya poto na futelaka te so na leki fali teka fali na niveau ya poto azo futela na Congo pe azo futela sika ko ebisanga nini Akoyebisanga nini? Sika elle boza ko finga ngake non nga naza ko kote nazo exagérer na kombo ya nana ketchup. Elle bino boza ko finga rebo chulo. Bino boza ko finga ba niki menga wana. Nazo nana rebo chulo. Boza ko finga e puisque boza mama moko boye afinga alobi nana ketchup aleki rebo chulo na musika na makambu nyoso. Alobi ango bien abenginga alobi ango bien abaz abengi poko pona abengi pona kofinga ngai alobi ke nana kecha pale kire bochulo na musika na makambo ebele mengana ebiseke mama obengi pona bongo seko za zoba oza bolole mama soki obenginga lisusu na buzoba ya boy na kuafishe numero na yo bas baoba yebi bayebinga na afishaka numero mtu aza kobenga na buzoba na chaka ngo boy. So ki yo moni ke nana ketchup ale ki rebo chulo. C'est bien, o fini nga po nango. Meska er ngana koloba ke rebo chulo ale ki nana ketchup bozo yo kama mabe. Er bono boza koloba ale ki nana ale ki rebo. Bo lingi ngana sepela. Er ngana zo loba ke rebo ale ki nana bino bozo sepela te pourquoi. Fali bino boze koloba. Boy boy na bongano bi. Fali azalaka responsable te. Ajera kabana ne bien te. A abandonna bana na ye mwana ya mwasi oza ko abandonner ye soki lelo mobali moko boye ko zwa ye kaka boye asakani na ye atyes azemise par exemple okolobake mama na ye mama ya mwana wana ni kimenga aibi ko gérer bana te aza mama ya pamba aibi ko éduquer bana te pendant que oza ko tika bana oza ko négliger bango sika so na lobili kambwana nani mtu mabe ngana za kutu bien parce que naza ko pesa bino conseil soki bana ya fali ya bana basi wana lelo bazui zemi nani mtu ozala mtu mabe e kozala mama ya bana wana nde batu nyoso bakoloba aza laisser aza femme légère aibi ko gérer bana te azo kabela bana mibali bino nde bokoloba bongo parce que boza mayele te na ebi bino de bien de près de loin naibi bino bien bino bawari na ba mama moko ya zoba oza ko benganga webisanga ke biloka pampamba wana olobi pendo 3 minutes na ko loba ozo pesa nga tante ozo lobo zo loba me yobi te ngai na soki na bandi ko loba okoka na yo ngai te avec tout mes respects que je te devais la dame benga kinga na yo kakio Ero silisi na ibiza ki osilisi ok na kata ki telefone après yo osilisa puisque nanga ki na engager baba conversation te puisque oza dans mayele te ozo benga pona kufinga nga parce que nazo loba ke niki menga aleki nana nani osoki nani rebo chulo aleki pe nana erbo za kolo nani osoki mwasi oyo alobelaka nana ketchup oyo osoki grace mbizi azo finga niki menga azo benga une femme insensée. Vous ne voyez moi comme femme insensée. Moi si oyaza ko gérer bana yemoko. Azo sala fo moyen nyoso bana basi sa classe avant ba ko tatana buzoba. Boza ko benge moi si insensée. Na uti ko lobawa. Soki lelo bana wana bazuizemi avant basi sa classe. Avant basala bazo ba ko tataba mariage ba ko tabanda ko libala. Boko pesa kombo ni kimenga nini? Bobenga bipolaire soki le loba nane bazuize mi ava boko pesa bango boko pesa moi sona komoni et moi c'est ça c'était boko loba kaza la femme légère boko loba bi ko gérer bana te aibi ko indiquer bana te bino de boko loba pendant que papa akima bana tika bana mais bolingi ye a gérer bango a indiquer bana alukela bango pe bilei alukela bango pe mbonga sale ya loyer alukela bango makambwana nyoso. Er mbada wana bakokola basilisi klasi bino kaka bana ya fali basali bie bana ya fali me bozobosa na mtu aza sima ya resita bana wana sima ya resita bana wana eza falite eza mama na bango nikimenga se sanenge obiso toza komona eza nikimenga paske fali asundola bana bana oyo
Ce qui est le bas de Sir et cause à la honneur Yanniki Menga ya fali pour pâté. Parce que son peut échouer et cause à la sonne Yanniki Menga ya fali pour pâté. Puisque fali ba koloba yaza la kikunate à moi si azaboy. Boko finga maman, yangozo sala effort. Namuke yaza kouzo, azako sala effort. Bana ba kende classe. Azako sala effort. Bana ba lia. Azako sala effort. Bana ba lala. Kaka moi si na bino soki ma tata moi si aloba ke non ba boka ki biloko aniki menga libanda pona loyer papa mobimba azalaki est capable kufuta loyer ya bana na ye et puis bomonaki ngo normal bozo finga susu niki menga olia ko ya ko rappeler ya ko faire ko zongi safali pou pana nzela ke malgré que baswana bazana problème na mama ameka ko gérer situation ya bana puisque bana baza makila ne bozaki capable ko loba biloko wana mais boza ko finga jusqu'aujourd'hui boza ko menacer ba toza ko lobela niki si kabino bolingi ba lobela kaka kabino ngana ko lobela bino te na ko lobela niki menga alinge kutu yepe niki menga ngo alinga te na ko lobela ye afinganga ite na kolobela ye na kolobela niki menga nga na poni na ponaki depuis na banake bandeli na ko continuer na ngo boye eza ekulusu eza croix na ngai na ko continuer na ngo boye soki olingi makamu na ngai te foko zape soki ozomona makamu na za kolobela ki kilo zape nga na zo tikala na kolobela yango kaka boniko bino bokomi banani bokomi ko intimider batu na makambu nyoso na position nyoso na lobana lobate kaka bino batu ba kupesa kanga leso morale bino bokoyebisa nga makambu ifo na loba bino bokoyebisa nga makambu ne fo pa na loba bino bokomi banani na lobiango na ko nikibenga Barcelona aleki nana ketchup na musika na rebo chulo aleki nana ketchup na musika bokoki ko loba bo loba na ba verite ango wana er nga na za ko loba ke Elbino boza kolobake c'est Léo. Alala kana ba train. Aza elo kote na poto. Bozo sepela, bozo finga ba c'est Léo. Bo fingi ba c'est Léo. Nga ena koya na obine te. C'est Léo aza na ndaku na ye. Alala ka cheyé. Aza naba nani ba dadju bazwa ka train. C'est pourquoi pas c'est Léo. Mu train eza ba ministre pe bazwa ka ba député bazo zwa ba train. Pourquoi pas c'est Léo? Ba complexe obino boza nango bolongo lango na via batu très eza eloko moko mutunyo sa kukozwa mais soki mutakoti na restaurant ko lia boza ko fumer aza ko lia malewa bongo batu eza bile pona batu bas balamba kango pona banani bino bolingi bino nde bo finga ka batu bo pesa ka batu leso moral mutwa alobela bino te mutwa pesa bino leso moral te tokoloba ngai na koloba ngana za mutu ya IDPS soki bino boza batu ya IDPS pona ko faire calmer batu ko forsa ka batu ko fanda kimia ngana za IDPS te nakoloba ndeko nanga na koloba ngai na meni choyu na uti koloba yesa bino ba verite na bo sabone bo like video yo elongi mabe wana ozoya kufinga papa na mama soki mama osutu nazo ndi mateke aza mwasi ya libala na ndimite me mungongo ya bakrasha mungongo ekauka ondire mama ya mukolo sika o baboya ye mwasi mobali akima ye pona buzoba mwasi mobimba mama mobimba olie ozwata ya kosokipe na makambo etali foyer ozozwa unité osombi unité pona kofinga mutu mwanke ozomona immaturité na yo mama obzita na yo ozikarte ya numero so obik appel international parce que kofuta yango mondimi ko perdre mbongo pona fiti pona koya kofinga nga parce que pona niki pona nana ketchup et puis mbongo otam su mbongo ya gouvernement mbongo ya bana mutu uza kosalela olio bomba mo parce que moi si basi ya boye basala kate journée mobimba koloba kobenga benga kabato songi ba mama ya songi bango wana ba bengi nga ba partir ya ba 11 ya poto ya journée ya 11 ndaza kobenga seki asalaka te mama moko ya fanda kaka ba telephone il faut mama ya bo il faut azala kaka ba azala chinoise azala mwa mutu ya Karine Mokonzi parce que bango makamu na bango makamu na nga pesa ka bango penda motema pasi e pesa e
échauffaka bango motema soki boza koya Karine mokonzi nga muko na kolobela Karine ngo na kolobela e bonga na silisa ba chinois na ebisa ba chinois ba longwa kuna sika ba obatika lwana na koya ko pikola bango na koya ko zo bango na ko zongisa bango na ba place bele bele ezo na ba chinois bele ba okende pa ni kimenga ba chinois ba okende pa Mr Poutine c'est leo ba chinois ba doko ba kopanzana boko panzana parce que mukolo na kokende ko sina ko za kusala na ko disina fanda na lobela na lobela petite wana ako regretter mon ko ayibike depuis na fanda la kimia azwa moi ni moi mon pepe azwa moi pema ko mo pema même tangu na koya soki bobandi koya na ka mama moko bo soki fololo mama fololo na moko na koyeba yo oyela kanga chaque jour mais na lukisa ko moko na ko bloka ka yo pete na ko ki jamais ko bloquer yo puisque naza na ko détecter yo kaka moko na ko zwa yo idéologie na yo na ko zo na Facebook na natala so za nenge nini et puis na ko détailler yo bien ce que oyebi nga été bo partager vidéo na souke la parce que monter na nga comment chauffer bo partager vidéo bo liker to kutana toujours na Michel Kolanda ngam tuna bino Gilmas mwana Canada ya tongo ya moite ya pokwate ya tongo.